tokotanga tokotelemisa nde nsima tope nsima loba ndenge ezali bobomisana nabati tozali kolandela ntango pamba te mosala monene ezali awa oyo efunguli matoyi mpe misu ya mokili mobimba na minute oyo tozali na bacharge de mission na biso oyo tozali komona liboso na biso tozali yango na papa charge de mission papa Richard Lisika ye azali charge de mission résident awa o tokomonaka ntango nyonso tosengi na papa na biso ako akotelema po topesa ye mbote tozali mpe lokola na charge de mission et vice premier vice président il y a mouvement social et de surveillance kimbangiste MSSK papa Nabiso Ouyazali président il y a fondation Simon Kimbangu papa Simon Kimbangu na Moka Congo Brazzaville oyo biso banso toyebi ye papa Armel ako akotelema po ete biso bandeko topesa ye mbote ya lokumu faki sepelisa bandeko na biso Kimbangisme oye bango bazali bakonzi bacharge de mission na kabine ya mokonzi ya boule lelo tozali na bango awa papa Armel azali na ordre de mission oyo ya yeli mpona kosala mosala monene tozali nango awa na basurveillant mpe faki mpe paroisse totangi bangambo misato paroisse faki mpe basurveillant mosala monene oyo mokili mobimba mpe kamba yerusalemi efongoli misu mpe matoyi mpona kolanda nde tokopesa bambuta na biso mbote ya esengo mpe ya lokumu na kombo misato ya bule na kombo tata mwana molio mosamo merci bambuta kokala na bino maloba nde mokopesama nsima tozali na ordre